Obombi yango. Yango eza. Yo na mokolo okokomela combien de bidon? Na age oyo ya yo tumbako epai, masanga moto epai. Okokomela age na yo moko te. Kufa soki na kufa ya yanga na zala souci na biso ba africain. Biso ba africain eloko nyonso ozosalela yango kaka ndambo ndambo. Mundele asali thomson ya mobimba okoma na kwe na biso komona thomson bakomi kozwa bazokata 4 partie 5 partie. Yango ezotinda yo mela moto oyo po ebosanisa yo. Ah, kufa liwa ya pene ya lo ya, ya lutumba ya respect ya solo vraiment na yebiso ngai eloko nakomosenga yango wana nakufa pena liwa ya lutumba ndoma nwelo ya respect oyo donki nani kutu namona te mais bino moko boza komilukela makambo Petit moko na lupango oyo omonaka ye te amelaka oyo ya moto ya moto ya moto bala bato ya lupango soki alingi opelisa makala mwana no soki ya ce ndeti dragon kasi avantage bokozwa avantage eh, tika biloko tala mobikisi ngai naponi sebikisi ngai naponi yo jamais ngai nakotika yo mobikisi tata Mobikisi ateyi lelo ah oyebi ke moto ayebaka te ke akokufa un jour so moto ayebaka kaka kokufa nde tosalanaka mabe te yango mobikisi alobi lelo Jesus mobikisi azobikisa bato ayebi mobikisi te ndimi babi apres kimbangu ye toza na ye ye mobikisi azali awa na kisasa oh Mobikisi yango nani? Azali. Garçon na- Ayaka pe kotala bato bien ya mobikisi yango. wana. Biso oyo ba homme là. Ah, ah. Tika ba aventure papa pamba. Oyo Yo yo mona Nzambe te. Oyo aleka na- oyo aleka na- Asala noir. Oyo asala noir. Nini? Nzambe mtu asala noir. Kasi bongo sikoyo ya bango moko. Ah, ali na lete ndenge. Bilei na Tala, Tika ba tika na aventure. yo. Tika. Omona na ye te. Mobikisi Oyebi wa. mobikisi petit mwana ezalaka alaka yango. yoka eh, moi touche nga perso ya lobi ke diamba ezala ya, ya bango moko fale mpe aliaka yango eloko mabe eza te eloko ya tata na ye soki azolia yango mabe eza mais nde en tout cas ngai nandimelaka ye te Chance. Ndimela ye. Akomi na kala ngai. Aventure. Lelo natutuki. yo Ayebisi nga alobi po akoti nga na mabondeli ya ye naza na gene. Naza na gene. Oza kominyokola. ye mobikisi apesi yo jour ya jeune Oza kominyokola. Naza na gene. Mobikisi alobi na ngai kota na mabondeli okomona oyo ekosala okosomba lupango koleka ya batata na yo. Lupango kwa kosomba aza na nini oyo lokola kopi to mosala oyo aza kosala kosombela lupango. Mobikisi. Ah, okata Na- naza na nga na mutu te na kaka na mobikisi na na nga na mutu te na kaka na mobikisi Mobikisi yango ya pamba pamba te, mobikisi yango ya noeleri. yoka kutu nzembo Mobikisi yango ya noeleri. otinga makomo wana yoka kutu nzembo Eh, eh, naza na nzembo nga saidi. mobikisi Eh, mobikisi eh, Aza ya mutu te aza ya mobikisi. Eh, saidi. petit frère omonga soko na kwani alingaka vraiment te hein? kende na, na, na mobikisi na ngai nayebi kaka mobikisi aza moko oyo amelaka diamba akende lotoko Aza komela, aza komela lokola leta aza te. aza simple Lobi. soki atambola na bato lokola biso bato ya masumu mpo aza simple 20h30 na mwana moko ya mwasi na moke na mobikisi oui Bakokanga. aza mutu mama Bakokanga ye na viol. korali abandi ko laissez les enfants verrier aza mobikisi Bakokanga ye na viol. nani Mwana mwasi. Verrier. Ah. Eh. Mobikisi soki mobimba. okanisi bino bokabolanga na mobikisi Mobikisi Akokosa mobimba. nde yo. mobikisi Oyo aza komela diamba mingi roba pembe na suki biloko lokola modero akomokanga gene yemeye modero yo bazokangi gene avantage na biso modele okangi gene avantage na biso na ndako mabe eza wapi ezala te ya un mois saki ya fufu ekubela avantage na Aza biso motu ya kili. Diamba bamelaka wana. Basala aventure epai Irène Masiandoki. Identité munde. identité ya bunde Basala aventure oyo epai munde. mobikisi mobikisi na sa mvula awa bazobeta bale na bana miki awa O te batuna ye te tika bana baya pa na ngai ya mo- Oh, yango yo mobikisi ya sa tendresse boye epuis bali wana betaka na mbula yaya nabombela yo te bali wana babetaka soko mbula ebandi makasi bino bakolo nzeta manga bokoti na ndako mona bango bazwi bali na nzeta manga ta bamanga ekwei babandi koweyela bamanga ya profit soki azalaki photocopie Ya ya Yesu, profit. mbela aza na ye mpe bongo Jésus- Okomi kutu kimbangu te. Jésus mpe azalaki na ye molai mpe boye te 1 mètre 20 dodang soko otie boye sape Nini? soko obwaki boye dodang soko ozwi otie boye sapele yo mwa eloko ya moke elingi kolobisa yo mwa eloko nini ozolia maloba Mampala. Oh. Oh. oyo emonani tika nasepela nango Papa, Betty la patronne. Lobi yaka soki kodiata mwa nguba Eh, papa, Betty la patronne. Mwasi aleki mobali na mbongo. Abengai nga. Abino tosengaki ye bor moko. Ya koma na mboka nini? Aza pende na Bon appétit, bon appétit, bon appétit. Ah, ya kozwa ya yo yango ya. Hein? Ya kozwa. Non, nazoya na se soulager. Non. Ya kozwa lipa tozalaki mibale Azalaka na tokaboli. basemble. Bango bazwi ya famille na bango. Yaka nga mpe na yo tokabola ya famille biso mabe eza wapi? Okomo kabola famille ko papa. Okomo kabola famille. Ye na ndenge na te expliquer kaka na sens ya mama. Tozalaki mibale. Non, lobi te. Nga na Mwa eloko na moke. prière. Mwa eloko moke. Mobikisi atyaki nga na Aperdre bamoko. Nayebisaki bino, mobikisi atyaki nga na baprière. Avosambela malamu fo libumu ezala ya kotonda. Papa, moto akoki kobika kaka na lipa te to mpe na kwanga to fufu to eloko moko ya kolia, me na maloba ya mobikisi. Nga na nini na mutu? Lelo kozembuka, kozembuka yo moko. Bokoyeba ye ntango bokomona après baprière oyo Nzambe akosala kati na Osombi nga. lopango. C'est possible koleka kutu lupango puisque lupango nakosomba villa. Okoma fondo ba lopango. Omenga nazoyebisa. Wana eloko te, prière ba mobu. Osombi lopango. Oyebi valeur ya mobikisi te. Modelo popolelaka ngai. Pamba. Nakosimba eloko te oyo etangi kolia mobikisi aboyi. Modelo. Ah. Oza mwana oyebi Bible te. Okoki kobengana na yo bademo nyonso na au nom de Jésus à part demo ya nzala. Ah. Eh, demo ya nzala babenganaka kaka na première likwiti, deuxième likwiti moto atoki. Papa tala tala tala. Natala yango natala natala yango saini. Natala yango saini. Nabondela yo. Naolia te. Nakutila yo na garderobe. Franchement. Ah, omo sambela solo. Nakutila yo parti na yo na garderobe. Modelo boye Modelo lipa. abongwani. Eh. Kabare. Modelo abongwani. Ye mobikisi lelo aza kolia soko nini soko nini. Mobikisi, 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 nga nakoboyela nakoboyela yo likambo te nyonso koloba mobikisi nga nakondima ye nga nakondima ye moto akobika kaka mpo na lipa te to mpe kwanga mobikisi mobikisi nga nakondima ye nga nakondima mobikisi na nga nyonso koloba na nga mobikisi ye nga nakondima ye nga nakondima ye. Sébastien. Sébastien. Eh? Yaka yaka. Ah, modelo alingi kofunga chaîne. Bona fufu nyonso ya ye. Mwana mpe manzambi asuki. Azwaki ezwa kiti. Ngai kobima nazobima kuna tala zodepa. Okafungoli chaîne. Il y a deux jours là. Hein? Il y a deux jours. Eh, apiki na ye. Bongo bamisusu kutu bakokaka te. Lelo troisième jour. Lelo troisième jour, oui. Ye Asali mpena boki. Yesu aseki. Nakotika yo te mobikisi Nzambe koboya yo Modero mobikisi mwana na ngai ya bolingo tata pambola ye ye atosaki maloba na yo kasi akokisa lisusu oyo yo olobeli ngai na mokolo ya lelo modero mobikisi osalaki jeune na yo nasalaki mobikisi mpe yo okanisi ete osilisi nasilisi mpo nasali deja priere ya kofungola jeune tata alobi nayebisa yo boye obakisa lisusu mikolo mitano nakopa te mobikisi nakopa te mikolo mitano ya nini mobikisi na continue jeune voilà te mobikisi ah. modero yo olakaki ngai na tata okondima mpe okosalela maloba nyonso tokoloba na yo Ah, mobikisi te eloko alingi asalela yo akosalela yango moto moko ya mokili te ah, te mobikisi wana nini ozali kotya tembe na tata oh, natya tembe na tata te me oh, nasali- ozali kotya tembe na nga mobikisi keba oh nalobi keba mobikisi maloba ya tata Te, banegligeaka yango te naboyi te na néglige te na- naumeli mpe na négligence te modero nalobi kosimba te Oh. tata alingi apesa yo bilengi ya ngelingeli ate bapesa nsima sikoyo nalia na biloko ngelingeli naboyi ete apesanga ata nsima modero Ah. okozwa lokumu bato bakondima te kasi ezali yo Mobikisi nafongoli prière ouverture nzambe mponi ayebisi nga te bandela lisusu ya ebandeli Ah, te nga asali ja prière ouverture ah okobandela mosusu kobanga te ah nabanga te sikoyo nzala na yango mobikisi moto akoki kokweyisama likolo ya fufu te te ya kwanga te mapa te. Kasi esenge. Mobikisi azodiscute na moto mosusu mwa ekelamu. Mobikisi abi alia te abaka 5 jours. Wana toleli mwana modero 5 jours susu alia te. Akufi bebe. Tala elongi oyo aza koboyelela maloba ya mobikisi. Donc ye lelo na mobikisi babebani, azokota mobikisi du Aozanga madesu na ye te, fufu na ye ngomba Golgota. Mobikisi aye. Yoka ngai, yo tie mutu makasi. Sika mekobima yo na index na yo. Okozanga ata mwaye ya kofina fufu na yo. Komeka te, komeka te, ezali maloba ya tata Modero. Nameka so efinami te, natiki ko. Teti te, keba. Teti te, keba. Nalobi teti te, keba. Nakobeta oyo na yo. Nga kutu nayebaka nango eza noye. Nga nayebi na ngai omela. Bokanga bambanga na bino. Yo mpe obeti modero. Tata na nga te nde moto asala bino, boyoki? Nga kutu nawumelaka te, nautilisaka bapiso miku direct pam pam pam. Wana maloba ya ye na nga David, nakobanga yango te. Mpe bokeba na bino, libanga oyo ezangaki kozwa nga na moto ya liboma, nakobeta yango na mbunzu ya motu moko. Nakozongisela tala nga ozonga na mbunzu nga nakozongisela quartier ninga nilimbisaka quartier ninga. Moto Sinderiki, keba. Modero, soki nalobi natika yango awa, okokweyisa kondima na yo. Nakotika mwana na nga Modero akweyisama te. Tika lia bana kusuka kutika biso pe profite yaka nango. Modero, keba. Wana olingi osala nini? Wana olingi osala nini?